Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi à Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bah fan nyoso ya Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé à Elengi à Combat Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randolet mbote bato yo balinga garando na ba oyo balinga garando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte noirite sainte thérèse sainte ingrid kabon en tout cas malikia na loracho na moni ekokozala ya solo bazo welela ken piana donc lo kola mobali wana azaka kombo fwezala kaka ken piana. Pourquoi faisons-la Ken Piana? Parce que Ken Piana m'a bimisi ba audio. Ce qui Ken Piana a bimisi ba audio et la kisi Ken Piana, c'est à yokaki kei bazo wele nae quelque part. Alors Ken Piana a lobi tala bino oyebike na zana mwasinanga na ndao. Bino boye awa pona bosala. Alors ce qui na bimina bino et la kisi ke ke bo soane langa. Ba musicien basi ba soane laka bangote ba bunde laka bangote en plus boyebi bien ngana za muta pito pale na koko balula makambu ndenge zali patu ba koyokelanda bango mibale moko moko asolola kina Ken Piana alors sikoyo oya liboso asengi pardon alors Ken Piana alobi bon soko sengi pardon ona nazala si sala audio tindela ngai bakanisa ozoli la mobali mususu moko wana a hésité mais Ken Piana lobi sala yango parce que ezali bien po batu ba yebake bozoweli la mobali po na quartier quelque part si ba yebaki ke bozoweli la motu mutango si ya misusu ba yebike ezanga yango wana sala audio chindelanga mais to bando solo na bino na téléphone sala audio no ya mobimba tinda ya liboso lorachu a sali audio na ya mobimba atindi alors même les kambo Ken Piana alobina malika malika pe a zui audio mobimba a sali atindi yango wana bozoka ba audio yango ezateke mutazo loba na téléphone mutazo zongi sa réponse ezali vocal ba tindeli Ken Piana. Pe Ken Piana a tchelango émission. Alors, comment ba kouwele la Ken Piana? C'est tout à fait normal. Lorachou a lobaki bien. Ken Piana di zwila oyo zwila ka ezamabe. Tangou na zalaki ngamoko ezalaki bien. Si mayoko lobake, to zalaki na manike. Me bolanda malam a lobi tangou na zalaki ngamoko. Donc, ide na yese kenda kike, tangu na zalaki makangu na yo, nga moko e zalaki bie. Ne lelo yoto kwa makangu mibale, yango wana bi zwila zwila, o yaka na bango na fimbo, e zama be. Po tangu na zalaki nga moko makangu na yo, bazako kanisa ke obimaga na leki nanga. Po nga na leki nanga tu kukani belo. Tangu ba moni yo, ba kanisi osobima na nga iteme na leki nanga. Tangu ba monyo nanga kelike pa bakanisi uyo waneza nga teme eza leki nanga. Alors, oyoka mem na ba emisyon mususu batu baloba ke Ken Piana abimaka na leki alora so. Po ba kofondagi e longi nanga na ya leki nanga. Tangu na zalaki nga moku makambo e zalaki te. Si manangwe kolobake tangu to zalaki na mani. Zalaki
na manike elakisi wana na katia siti. Metau nazalaki ngamoko, ngamoko nazalaki motema na yo, ngamoko nazalaki bolingo na yo. Bo, keni pianape, ye azali kolo fimbo na fimbo. Yende mutu akolakisa ndenga kobeta fimbo na ye. Yende mutu akopona abeta fimbo na ye. Sikoyo Malika batambula na Magali Kongolo. En tout cas, Malika na Magali Kongolo va pesa kapusa. Sans compter na nou, chef na bango, leader Josepha Chak va pesa kapusa. Même ne lobeli. Même na Roswana, même na di Kamunyoso va pesa kapusa. Alors, tangwa ye na fimbo, en tout cas, e pay ya keni piana alubaki. Chika na yeba, soki bakri ya bersi mwana e utaka awa. Soki bakri oyo bersi mwana, abuaka abuaka azwelangu na likolo ya. Malika, alo, keni piana abandi koliambuma. Keni piana abandi kosukula pini. Bino moko boyebi pine ya voiture soko zo sukulangu e. Et la kate. Même te kotourne ba machine, soko lobi o landati na kati, o mona kaka mwa salite. Mais keni piana a bosanige, pine ya voiture et la kate. A continue ko soko la pine. A continue ko soko la pine ya Malika. Alors, sikoyo a soko la, ya, lorasu a soko la, ya Malika. Mbala moko a mi pes mingi na Malika. Yango wana jalousie e kotati. Surtout e loko e pesi lora sou kanda, e zali kaka nenga botoli e ken pianate. Mais, bolandi video e zali na fimbo na fimbo, ken piana a memi lora sou na piscine nenga mesana kome mabango. Orke, mbala li boso, ken piana tangwa zango mema lora sou na piscine, Azako linga jamais ba filmakaye na mayo tebe na ye wana to mayo dobe. Alors, lo kola mayo na ye a dobe, abandako linga te ba filme nango, tango wana ye azoko liya ye ki toko, tazako suko la pine. Me, lo kola sa zwine kou na Malika, sa yo ki kou ya Malika o ya pesa ka posa tango nyoso. A tiki na Oye le ki ba filme Lora Chou. Lora Chou a kanisa ki ko filmo ezali osikoyo. Ame kangabien ona e kende ki toko. Men zo kande ko filme wana e lakisi ki batu mousous ba zwayo. Ngayi na ba imaj na ko simba yo ata ko simba ke. Yango bomoni tango keni piana azo sokula na basi mi bale wana. Andimi ame makana e mousous wana. A tiki Lora Chou mousika. A tiki li biso totala ba pistole ya Lora Chou. A tiki biso totala ba demi tartine. Oya suka alobi na pesi bino. Bolia yango na kombo ya fimbo na fimbo. Ye a tiki li kaka na Malika. Soki ba tembe ako zwane oya uti komema. Yango wana bozo mwona ke piko swana oyo ezali mubali mzuzu te bazoela. Mubali yango ezakaka keni piana. Surtout Lora Chou alobi malavo. Mubali yango akoko pesa Lora Chou akoko pesa Malika eloko nini. Mubali yango eloko akoko pesa kaka Malika ezali 50 euro, 50 dolar, suka 100 dolar. En tout cas, boyoki malamu nenge Lora Chou alobaki. Mubali yango akoki o pesa kaka. Kotinde la kaka, kopesa kaka, Malika 50 dolars souk 100 euros. Donc, limite à souk. Wana ezali limite oyo keni piana, banda botama akabela kabela. Bon, mwana mwasi, mi bali na ebike. Ezali limite exact oyo keni piana apesa kabela. Yango wana bomoni, makambango ezako kende ndengwana. Po soki ezalaki mubali mosusu. Azalaka na libanda ya Kongo. To azalaka na poto po mingi. Bazo imagine mubali yango akokoza na poto.
eningali kozala boye alinga ko loba mubali wana akoke ko tindela ye 5 kilo kote mbongo kaka 50 dollars suka 100 dollars ne ye alobeli bilambate alobeli même pas continuer à la part. En plus au duango a zolo bango vraiment on dirait a zo pesa discours malika pe a pesi audio nay le cola discours pe malikia na ba chaîne nyoso aleki a boy ko popula Laura Chou a boy ko loba mabe ya Laura Chou parce que pourquoi parce que yemu ta zo donwa mobali azali kote na ye donc Laura Chou aza abandonné naba pistolet na ye naba demi tartier donc keni piana ye azo dondwa kaka na malika balobi même patron na yo asali mabe abimisi bo Dieu mais malika aza ko kote la patron na ye patron mobali patron chéri aza ko kote le alobi non ngai na yebi mutu nanga yeso kazo sala bongo yazali mutu apito pale mais non nyoso wane zali respect ya bolingo po keni piana na motema na ye comme makangu aponi nani aponi nde malika bo yebi bien keni piana ye moko alobakamu na muno koni ye alinga ka basi ya pembete donc alinga ka basi ya mwimbi donc oyo pasteur wana ndenga lobaki soko bali oza mwindu obali mocha mwindu bokobota mwindu makasi wane za bangu ya Ken piana na malika aza vraiment guna ye même Laura Chou mais malika aleki pe malika aza kolobisa ye vraiment bisika Ken piana ayeko yebake babu kri oyo bersi mwana aza kobwaka ewuta kuna yango wana histoire na bango bolingo wana mosinzo ezana no mulai histoire na nesilike toko yoka yango kitoko na sukisi awa botika la malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon tebele bele bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko ko lekatisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.